Bonjour peuple de Dieu, bonjour à tout un chacun, bonjour à vous tous, c'est la sœur Messie, maman Patricia. Merci de nous accorder un peu de votre temps pour écouter ce moment de prédication, ce moment de partage. Je veux prier un instant. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci pour ton souffle de vie, merci pour ce moment, merci pour cette prédication que tu nous as donnée, que tu as donnée à maman. Merci Seigneur Jésus-Christ pour ce moment que tu nous permets de partager avec tes enfants qui vont suivre, qui vont regarder cette prédication. Je vais laisser tout le déroulement entre tes mains, je vais tout laisser entre tes mains. Que ton nom et ton nom seul soient glorifiés. Durant tout ce moment qu'on va passer tout ensemble, que le Saint-Esprit de Dieu puisse nous inspirer. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth, je vais tout laisser entre tes mains. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth, je vais prier. Amen. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Je vais lire dans 1 Roi, chapitre 3, versets 16 à 28. 1 Roi, chapitre 3, versets 16 à 28. Verset 16. Alors 2 femmes prostituées vinrent au roi et se présentèrent devant lui. Et l'une de ces femmes dit, « Hélas, mon Seigneur, nous demeurions cette femme-ci et moi dans une même maison, et j'ai accouché près d'elle dans cette maison-là. 3 jours après, cette femme a aussi accouché. Et nous étions ensemble, il n'y avait aucun étranger avec nous dans cette maison. Il n'y avait que nous deux. Or, l'enfant de cette femme est mort la nuit, parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit et a pris son fils à mes côtés pendant que ta servante dormait. Elle a couché dans son sein. Et son fils mort, elle l'a couché dans mon sein. Le matin, je me suis levée pour allaiter mon fils. Et voici, il était mort. Je l'ai regardé attentivement, je souligne encore attentivement ce matin-là, et voici, ce n'était point mon fils que j'avais enfanté. L'autre dit, non, c'est mon fils qui est vivant, et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua, nullement, celui qui est mort est ton fils, et c'est mon fils qui vit. Elles parlèrent ainsi devant le roi, et le roi dit, l'une dit, c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Et l'autre dit, nullement, c'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. Alors le roi dit, apportez-moi une épée. Et on apporta une épée devant le roi. Puis le roi dit, partagez en deux l'enfant qui vit et donnez-en la moitié à l'une et l'autre la moitié à l'autre. Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles s'émouvoir pour son fils, et elle dit au roi, « Ah, mon Seigneur, qu'on donne à celle-ci l'enfant qui vit, et qu'on ne le fasse pas mourir. » Mais l'autre dit, « Il ne sera ni à moi ni à toi qu'on le partage. » Alors le roi répondit et dit, « Donnez à la première l'enfant qui vit, et ne le faites pas mourir. C'est elle qui est sa mère. » Tout Israël entendit parler du jugement du roi, et l'on craignit le roi, car l'on reconnut que la sagesse divine était en lui pour rendre justice. Amen. Amen. Alors, tout tangi na 1 roi 3, à 16 à 28. Bazo va nabiso nini awa. Que basi mibale ya ndumba bazali kolala na ndako moko. Basi mibale ya ndumba bazali kolala na kati ya ndako moko. Tant bazo na ndako moko ekomaki na butu moko alamuki atali boye mwana na ye akufa. Donc moko wana balalaki mpo na nga balalaki na kwiti. Bazali na kati ya distraction balali na kwiti moko alamuki atali boye amoni mwana na ye akufa. Tant amoni mwana na ye akufa sikoyo asali nini azwi mwana na ye a changé a tina libéra muninga azu mwana muninga atie pai na ye siko muninga alamuki po amelisa mwana libele amoni ke mwana na ye aza ya kokufa atali mwana na ye bien na bokebi nyonso abi non oza mwana na ngate oza mwana na ngate bani ko sala discussion na e komeli bango e komisi bango epa ya roi Salomon. Alors moko alobi o mwana nanga o mususu kuna bi o mwana nanga o kuna alobi o mwana nanga o kuna roi amoni ndenge mususu ya kosala te bi bo memela ngai épée
plateau na épée bamemeli roi épée abi bokata mwana na kati opesa moko na mwasi oyo moko na mwasi oyo. Alors wana mosusu abi non roi kokata mwana te kamata mwana oyo mwana pesa na mwasi wana. Mosusu abi non akozala ya ngai pe te akozala pe ya yo pe te mwana ngo bakata ye kaka akufa mpona nini azalaki mwana na ye te. Mwana na ye te ezolobela biso nini place oyo ezolobela biso ndeti sikoyo toana mwa ya tookena mwa ya juillet ezalaka mwa badécembre badécembre ezali mwa juillet ezalaka mwa ya bavacances bavacances sikoyo diable mpe ayebi ke bana nzambe pese kozwela bango ya ngolu bakendaka vacances mingi bakendaka badistraction bakendaka vacances na kine bakendaka vacances na baeurope awa na bandaka bandeko nini me bayebi te place nini bakendaka esika nini okangela bango yango wana aza deja na mitambo na ye asa tie oyo na kokanga oyo motambo na kokanga oyo motambo awa bazosenga biso toza na distraction te mwasi oyo alalaki azalaki na distraction alalaki mpona ali na distraction mponi wana azalaki na kwiti amelaki masanga mingi bazalaki basi ya ndumba ameli masanga alangwe alali ti moninga alaleli mwana na ye akufi alatali boye bazochange mwana azoyeba kutu teke bazochange nga mwana parce que azalaki na kwiti azalaki na kati ya kwiti bazwi mwana na ye ya bien moninga azwi mwana kufa batieli ye eza bible ezoloba na biso nini awa bazoteya biso nini tolamuka totelema tobima na kati ya distraction ozokende fete ozokende voyage ozoprépare voyage na juillet est-ce que otuni volonté ya nzambe otuni nzambe place wana azokende lakisa ngai nzambe place wana azokende eza ndenge nini moto wana azokende eza ndenge nini ndeko wana azokende yaya wana azokende semeki wana azokende mama na nga azokende aza ndenge nini otuni nzambe volonté ya nzambe ozokende pe na bana na yo otuni volonté ya nzambe ata yo moko ozokende otuni volonté ya nzambe po baseme yo biloko na nzoto te baseme yo maladi te po batia bana na yo kindoki te otuni volonté ya nzambe wana eza distraction mwasi wana balobi alalaki mais mpo na biso bachrétien est-ce que otuni volonté ya nzambe ke nazokende na feu nzambe olobi nini nzela eza ndenge nini opermettre nga nakende so totali bien même na bible même David avant bakende combat bazali kotuna nzambe même baloti ndoto bazali kotuna signification nango bazali koyeba nini moi chrétien atambolaka lokola ngulu te chrétien atambolaka zoba te chrétien atambolaka il faut azala éveillé ozokende pai otuni volonté ya nzambe place wana azokende wi aza ya nanga abokolanga afutelanga baklasse mais nayebaki ye oname sikoyo akomi ndenge nini aza kaka bien nazokende vacances epa na ye olobi nini nazomema bana naomema papa nanga moko olobi nini nzambe nzela wana eza bien nzambe akorépondre yo akondima okende ozwi voyage ozwi nsela na yo obongisi okende mpe bien okozonga bien bamama mingi bamemaka bana na bango bazokende ake na Allemagne aye na Suisse ake na France ake na Belgique mais oyebi otuni volonté ya nzambe te place wana azokende eza ndenge nini ndako wana eza bien eza na kindoki te eza na caméra te eza na boye te bakobebisa bana na ngai mwasi ndeko na nga aza ndenge nini mwasi ndoko na nga aza ndenge nini grande sœur na nga aza ndenge nini mama na nga na okende na Afrique baza ndenge nini atika bango kala baza ndenge baza kaka bien nzambe olobi nini azokende olobi nini kokota na kati ya distraction te biso baafricain amour diabolique nde eleki biso tozalaka na baamour moko vraiment ozotala kutu te ndeko na nga moto abokoli nga afuteli nga baklasse boye na boye mama na nga abokoli ngai apesi ngai kindoki te ebongo lelo oyo non totika biloko wana kovivre na ignorance yango wana kindoki etondi na poto etondi nini bozoleka vacances ngulungulu boye omemi mpe bana na yo baza na bango bien omemi bango brulu akei boye
bake kuna bake ko semi biloko mabe na bana na yo tango lali baye ba semi biloko mabe na kata ndoto bana na yo bateki ndoki bazwi ba betola bana ya kitoko balongoli bazwi biloko mabe batia ndoto bana na yo ozongi na bango pe bien ona uti vacances na Afrique na uti Afrique na uti vacances na Paris na uti vacances na Suisse na uti vacances na États-Unis. Est-ce que yo uti vacances bien mais na kata ndoto na yo elo oni ba semi na kata bana na yo nini batie parce que ozali na kata distraction ozwi bana memi bango yo bwaki na yo okena loyenge Lève sur la kendara qui chasse to kitika na aéroport au moins ba mama bazu téléphone bazo benga mutu boye na ye mutu wana azo benga ayebi kutute o colonel nani na ye major nani na ye obosalinga ngai mutu boye te to menaki na boye na aneona na yaki ngai boye obosalinga ngai boye mutu kuta sa bosa na ye ayebi ete yazo rappeler pour la ni bombongo oyo akendeki nango abomba ale mutu wana ale sakaye amenisa ye masanga asala loyenge mais eloko ni ba osemi kati na yo eloko nini otiki bana na yo pe obwaki bango yo ozokende concert ozokende musique ozokende bu eloko ni ba osemi kati ya bana na yo est-ce que tout volonté ya Nzambe tango yo ozolala bazosemi bana na yo nini tango yo ozobima ozokende ba course na okende kotambola abana pe batikala mais eloko nini batiki kosemi na mitoto bana na yo est-ce que vous avez veillé au tuni Nzambe volonté na ye siko ozokende sikoyo toza ba moment ya vacances mutu nyonso azo préparer kende batu mususu mona pe asa na bana na ye asa yebike bana na nga baza na kindoki yebike bana na ye baza basi babeba mais akomema bango kaka akena bango epa ya muninga oyo ke bana na ye baza na bango bien po nini bakende kobebisa bana muninga na motema mabe na distraction onga nazaki nango yango na bazwaki mama wana abalukaki apesaki Messi bombo nga nazaki na distraction na fani na likolo na ndako na tiki mwana na se azo sakana ok mama wana sa bongisaki mission na ye ayeba ki bina okanga mwana na se azo sakana tango na kokanga ye na kozwa na kobaluka na okoma koko mundele na pesi ye bombo mission na ye yango wana yo pe tango ozobokisa vacances na yo yeba ke diable pe azobongisa yeba ke yo pe bazobongisela yo ndeni bakotia mbasu ndeni bakotia malade ndeni bakotia bana no indoki ndeni bakobebisa bana no ndeni bakolongola étoile ya pa bana na yo tango kotika bango mama tala ye yaya tala ye leki tala ye semeki tala na mwana na bimina na ke course boy na ke boy eloko ni bakotia kata bana na yo eloko ni bakoseme kata bana na yo distraction mama na alalaki ti bakamata babenda yo mwana na yo bakende na yo bakamata mwana ebembe batela yo toki bien mama na alobi na tali mwana nanga attentivement biso pe total bana biso attentivement tango kena mwana na yo ozongi na yo otali mwana na yo est-ce que azaka kandenga azalaki boso otali mwana na yo bien avo bimana ye avo kene vacances na Afrique na Paris na Londres na Allemagne partout otali mwana na yo bien ndenga azali pe tango kozonga na ye otala mwana na yo bien est-ce que azaka kandenga azala ou bien mwana nanga a changé. Il faut qu'on ait la distraction. Il faut que les sentiments diaboliques. Toningi le yenge, toningi batu. Eza ma bête, qu'on s'en a batu. Mais, batango basa banane. Batu msu, au moins bandoki na bandoki. Azora penga na sa mutabatu. Osa mutabatu. Batu na nyoso na basa bagege na bagege. Bandoki na bandoki. Basa batu te. Basa bikeko. Basa batu te. Ba eki kaka na mboka batu po bate tu ba bebisa. Obengi bango na sa mutu abatu non nzamba sa na posa qualité asa na posa quantité te obimi na bana no bien tango kozonga ba ke porter biso susu ba minima mususu ba memeli biso susu na Suisse ba memeli yango susu na Paris ba memeli yango susu na Londres ba memeli yango susu na Allemagne oke ko mema minima mususu uti na Afrique uti na ngo wapi oye nango parce que oza na distraction. Et c'est pourquoi moi, si on a un douma qui pongi, tu vas changer moi na asali attention te à la mukite ti ba benda yo moi ba longoli moi ba benda yo o talite tango lungo la muka po amesa moi na ye atalbe moi na kufa po na nini
babomeli mwana parce que azali na kati ya distraction ya kozanga koyeba mateya oyo ezoba biso totelema tolonga na kati ya distraction ozokende voyage eza mabe te mais tuna volonté ya nzambe place wana ozokende eza ndenge nini mwasi wana aza bien camarade wana nazokende aza bien moninga na tanga na ye aza bien mosusu kaka na telefone na Facebook ayebi mwana klasi na biso ndenge nini tokutana ko toya vakasi ana koya mais tuna nzambe ta dame na ye oyebi ye aza satanique akoma démon otangaki ne bien sûr mais akoma ndenge nini bato passe koma nango bato bakoma kokota bango na ba maison bato bakoma kokota kosimba pamba tala ndenge so kota na YouTube ndenge bato bazokufa pamba pour nini distraction côté distraction akeka la vacances boye abondalité atuni volonté ya nzambe te place yango nazokende eza ndenge nini nazokende ndenge nini okete otuni kaka ok kuna pe diable azobongisela opla ndenge ngai nzambe diable abongisaki pla na tiki mwana azosakana na se ok diable asabongisaki na ye abaki na kozwa mwana wana asakana katanga nyonso na se na kobaluka mondele akoyeba teke eza ngai ntango na koya na pesi bombo apres sikoyo nakomi kotize mwana mission na nga resi nde na kozwa mama wana na koboma ye eza bongo te parce nazalaki na distraction so nazalaki na bokepi kitaki na se mwana na nga azosakana nga mona aza wana pembeni nde nyonso oyo eza te alingi aza na eloko na ye basema kati na ye elingaki ebima elingaki eyebana tonga toluka délivrance na ndenge na biso ke ekoma na baetape munene babanda omema mwana no musika mpona nini mpona distraction mpona distraction nga mona azalaki nango yango wana oyo ezosenga biso tolamuka totelema tozala éveillé mama zala éveillé papa telema lamuka ozomema mwana no wapi place anani yaya nanga wana bokola nga afutela nga classe yaya nanga la oyebi afutela ko classe parce que bazwaki ba umengono so famille bazwi ba pesi babi yo nde to pesi yo ko dia oyo yo nde ko bokola bango nyonso yo nde ko kipe bango nyonso e ko ba yaya nanga yo yebi yangana oya poto makamu ezo simba te parce que mutu moko afanye la njunga fabi akosa bino na kati okomi siko il faut na tosa ye parce que yene mutu abokola nga yene mutu afutela nga classe yene mutu mama bokilo yene mutu semeke non bible zo bana biso bongo te ete biso bongo te même Yesu alobaki bien na zo na pete mais na zo na épée pona kabola mama na mwana papa na mwana l'homme a ozala munguna na ye bande kwa libota na ye moko ne ba koma ba muna na ye bible ete biso bongo siko yozo kenuzo kena bana wa siko yo la na kati ya distraction o la yo ke voyage na kati ya distraction o komi kuna talenanga mwana non côté distraction te mboke baby satan sa kiti tu sais na ba koloti na ye aza déjà na ba trazo opérer 24 heures sur 24 heures diable aza coopérer ali kotika biso bana nzambe kimia te surtout biso bato totemisa mutu toza suna kimia te tosuto ndimi moyabe tozonga sima eza te tozokende kaka tozopersévérer na tozokende kaka tokotika te tozonga sima te tokotika pe tante pour Bible elobi bien que résister devant diable il fuira devant toi akokima soko résister yako yonde mtu résister ya ye o résister au petit témoignage ya linga kata o résister na côté matin asali bo o résister au côté bu akebo o résister Baki biso te que tous en attise soto la neige maman na alala ki muninga a changer mwana parce que alala ki parce que soto telema to bima na kata distraction to telema osoke na bana wapi mama osoke na bana wapi papa oliko fana ndaku na hote na landaki YouTube moko mwasi moko ayaki na susi awa ndeko na ye semeki na ye atuti pona nini oliko fana bandaku na binote faut qu'on fasse, faut qu'on tourne dans les personnes qui sont les autres tout d'acquis. Balingi ba tout a été. Balingi ba tout a été. Ba tout c'est pour atuna quitter. Ya tali kaka. Ya na ngai, c'est mec qui na ngai ailleurs la Suisse. OK, moi soit là déjà ça bon ça que programme. Na ko tout a été, ça quoi yao.
Mais il y a que Suisse. Voilà, elle n'a que Suisse, elle n'a que Allemagne, elle n'a que Londres, et pas maman Esther, elle n'a que Boyer, elle n'a que Boyer. C'est bon. Maman Esther a sa femme de Dieu. Mais il faut que tout n'a. Place en Zokende. Maman Esther peut avoir, il n'y a pas maman Patricia. Il faut tout n'a. Vous avez les âmes là, maman, papa, Olobini. Il faut qu'on zonga na mokelo à kela biso. Il faut qu'on zonga na mutu a biso toza ba produit fini en Zambé. Mutu a kela biso papa nzele za malam. On a la sokene nzele za bien. Vous avez préparé déjà dans l'Afrique. Donc les autres baso que nous boma yo. OK baso que nous bomeno mobali. Ça discernement aux autres. OK baso que nous détruire yo. Baso que nous bois que nous mbasso. Baso nous salogo. Distraction so otali YouTube na mawa utende bato bazokufa mela tu nzambe oyo eza nini yango bato bazokufa boye nzambe alobi nanga distraction faut kotuna place nazokende eza ndenge nini otangaki na ye yaya na yo bokola na ye bolala mbetu moko bolia sali moko mama na yo abota bino omete otuni il faut kozonga na racine mama na nga wana abota ngai oui azandengini pour impacter ba parents na biso basala ba koko na biso basala ezale msusu okoma na 50 ans obandi ko bela cancer contre nzoto basi ba koma akoma na 50 ans déjà akokufa akoma na 40 ans malade bandi impact déjà c'est ça la makala nous sommes o banda kala to botama basa biso kindokite asala biso le côté abokoli biso ebongo lilo wana bazo bande bitu baloba bato bazanga mayeba union bazanga mayeba bato bazanga sentiment diabolique ya ndeko ya camarade ya mama ya papa ya nani bango wana mais biso ba auto surtout lamuka to surtout telema ya ngopo pe mokili ezo telema na biso parce que miso ngwa et bien ngo bokino nanga bando ba mwasi oyo na zo banga ye parce que nazo mona ye misunga lokola bato impère ayiba ki na sa misunga ayiba tango bien na moso na ko binisa makambo e batama o mobile na ko to ayeba kite ngam na binisa na famille na pe makambo oyo e batama ki e ni te ngam na binisa ngo ba yebi te menga na yebi parce que ni na lamuka ba on so voyager ngamo na tikala nyama ba ki na tikio po oyo ba véritable famille na yo ba on so ke poto yo tikali po oyo ba véritable famille na yo. Oui, ma famille a un déguisé. Na mona na botel des hommes, na pas on sa famille. Botel des hommes. Mais ba on ba yebite na za bi ko ngala moni na famille na moni mais ba ngo kuna ba msusu ba yebi na bango parce que bazali déjà na kata kindo. Ba ça la kata ko mais msusu ba bazali bango ina nyora ba yebi na bango te. Ba mvute bango. Ba so ndaka ka mulongo ya ba ndoki wana. Bazo senga biso to lamuka to telema. Mama ozomema bana wapi vacances yango ozo yamba na ndako na yo ata yo ozo kende te nani yango ozo yamba otuni nzambe tuna nzambe bato bazo na ndako na ngai baza bien ngana zo voyager na ngate mais babenga na yaya babenga na mama babenga na noko babenga na semeki alobi azo ya semeki wana azo na bana na baza ndenge est-ce que bana na baza bien nga bana nga baza na vie de prière aw bana nga baza bien bana nga bazoya na nini bazoya na mission nini bazoya peut-être vacances ou bien bazoya mission tout monde mission sous occupé vacances na bien a comme na Kinshasa atikali azonga te donc atuna ki volontaire nzambe te ndenge mwasi oyo alalaki bango bazali na bango bandumba mais alali pona nga basaki na kuti Bible lobi bongo te mais nga moko de nazo teya na lobi ke alala ki pongi ya bongo azaki na kuti esa bato mususu atameli na ye azali na kuti na ye mais ekosila mais mutu mususu soki alali akoba ameli masanga akola mukaka titongo moso na alaki na kuti kuti wale za distraction atiki mwana na ye moninga ya changer aningisi eti abengi mwana na ye na se na ye amoni te eloko te parce que azali na kata distraction isapi ba mama mususu ba papa mususu ozo kene pa moninga ozo kene na vacances mais otuni volontaire ya nzambe tuna volontaire ya nzambe ala kiso mutu ozo kene pa na ya zande ngeni mutu ozo mema bana na oku na zande ngeni mutu azo yela ona ndaku na yo vacances et pas na yo azande ngeni le moins un sentiment diabolique le moins un sentiment
o biso na famille biso kindoki zate le kindoki zate bo makambo zo tungisa yo butuwa makambo zo mona wani butuwa so utali bien ba biloko o etungisa ka biso nyo surtout e uta kana ba famille na biso et c'est seulement na ngokala et c'est seulement na ngokala yo yibi na odemso abo botama ba loba maloba yo ofana mibali te yo fo bota kaka bana tata yo fo saila ka biso mbongo yo yibi na yute et quand ta distraction wana ozoke ne pesi allez ozize mama ye na comme na zemi mama ye nazu mobali yaya ye nazu mobali zona kaka distraction na timwa sona ala la kipongi ozo signaler pe nazu mobali allez mobali wana bu allez ba akimi ngomi kaka babali yo abali pe yo bien apesi mbongo libala bien akenda na yepe libela atikela na bututa mbongo mususu bobalani libala kaka 1 mois 6 mois mobala kimi est-ce que tu n'es volontaire nzambe mobala azoya azanani mwaso azoya azanani mwaso na bali ezanani ona bali na bali mwasi vraiment ou bien na bali bébé ou bien na bali mwasi o lobby ba pese mission pour basi musu baza mission yo zo mona ke mwasi aleka ki na yeka na nzela o ba tshela ki yo ye nzela aza mwaso famille se préparer ki kala yo yebi na yote yo lingi mwaso famille lingi mwaso basi mingi ba famille balingaka bazaka basi ya mission bazaka basi ya kindoki bazaka basi ya diable même Adam alwaki na nzambe yo mto pesa inga mwaso wana akonzala ki nzambe yo mto pesa inga ye mwaso wana yo mto pesa inga ye faut que tout na nzambe ezala famille ya pesio ezala beta ezala yo moko zu mais tout na volontaire nzambe mwaso bazo kabelanga na camarade na yaya na ndeko mwaso na zu na nzela mwaso na zu boye mwaso wana aza ndini aza volontaire ya nzambe ou bien aza yo ou bien aza yo te ou bien aza na mission ou bien basi babongosa mission na bango kala batielinga ye na nzela kwa pesa nga malade kwa détruire nga po abanda ko mema ba formation na nganya so oyo zo lekana ndako azolo bana famille na zo akaboya azo akaboye azu mbongo abafuti ye bobenga bafuti ye déjà asombi voiture asika basi musuna libala ba ya bongo surtout baso akala o ba ya mabala kala ils ont maman beaucoup de monde ba pesa pour nini apesa ba formation on a abalinga mingi yo lingi famille linga yo famille mobali elinga yo nzambe ndako linga yo mobali pa lingi yo mobali bataka ye na nzambe ndoko longa bataka mobali na kiti kwa la te kiti ko toboka mo chance longue toboki mobali akwei bataka mobali na kisi te bataka mobali na nzambe zocha mobali no mabonde ya bimi otene mabonde Matin toi qui nango yo pesa bino yango wana maman telema sois éveillé on a la pongité OK na ba na vacances si vie bana na yo tuna kanzambe bana ngandeni personne zo kene ndengeni bana nga baza bien personne zo kene ndengeni maman yo po ebike bana no déjà baza ko beba yo moko déjà no bebisi bango continue bango partout bandaka batu Continue à bandaka batu ko na nini ebi le mona no abeba fani na bana na yo e ko peta yango yo e ko lukila bana délivrance au fandi bana ba comme na vacances ba zo vacances au fani na bana na yo obi bana oyo baza okende vacances neti ba mama mususu baza ko benga suko nga bana bazotanga suko ndenge nini na osana bana ngo bazotanga so na ndenge suko peta yango nzamba pesi vacances fana na bana na yo lukela bango suko délivrance ola musi bana boti bobonde otiki bango balali yo moko telemi obandi ko bondela ta yango ba pesi ya vacances osaki raison o bana classe suko classe zo kangama obongisi programme ni pour diable pas ça bongisi programme a ko détruire a bebisa a tumisa mobali ndako a voter mobali place au même mobali na vacances ba voter la mobali ba bebisa la mobali ba sema biloko ba changer la mobali ozo yeba te ba changer la mwasi ba voter mwasi ozo yeba te ba changer la mwana ba bebisa la mwana ozo yeba te comme na temps ya ngolo la vacances oloka le bino vacances on a okende te nani kana no ilunga nzambe mbule ngo stila
etikali 6 mois ngulu ezosila nzambe olobi nini banda kotuna nzambe olobi nini nzambe nabotama ndenge nini nabotama ndenge nini lakisanga problème ozomela ndenge nini problème ozosila te ndenge nini problème ozoza solution te ndenge nini banda kopose nzambe question posaka nzambe question na ndenge obotama nzambe akolakisa yo mpo nga alakisinga nzambe naza moko loba ozobondela nzambe mosusu ya l'étranger mais so ozobondela nzambe oyo ya Israël aza kaka moko Jésus Christ na Nazareth akolakisa yo tala babotaka yo boye balobaka maloba boye yo kofanda na mobali te yo fo botama na tata yo ofanda na libala te yo oza mwasi oyo fo banda kochange mibali fo banda kosalela biso mbongo oyelaka biso mbongo olesaka biso yo oza na kimia ya libala te yango banda okenda libala kimia eza te kimia eza te ndeti nga nazalaki kimia ezalaki te naboti awa esimbi te nake kuna esimbi te naye na poto ebandi lisusu bitumba ebandi ti naye koluka modindo ya nzambe bien oyo nzambe atalisa yenga kuna mosusu esili te kosete filme wana oyo moke oyo namona na kitata ekoki te ya monene etikali lisusu naye komona yango awa ntango na omata avion balobi nango oke libala te oke mission tiango na mutu na yo nazolela ngala lobi naza bandeko na Paris naza bandeko na Suisse te nazolela ignorance balobi okoyeba vérité pourquoi nza batuni yo na Suisse atuni yo na Paris te okoyeba vérité kuna vérité ya ngolo pourquoi nza bakabulaki yesu abaki awoya na epe faut kabona pona yeba vérité yeba famille na ngeza ndenge nini nzambe aza nzambe amour akola sombala moko teke boza boye famille eza bo tout non akotika tan okola nanu po obota ene te ene bota yo te ata basali yo mabe ata babebiso yo mwana o se venger na bango te otika nzamba sala vengeance na ye yo tiaka na mabondeli mais soki na oza préparé te nzamba otika lo tamana te alakisa yo tout akobombela yo babilonga bato yo zokende pe pa bato na ozobenga bango tala boye papa kimi tala boye mwana soki ndoki tala boye oto bango na butu bazoseka babe mission réussi mission na biso esimbi kaka bato na oyo ozobetela bango lisolo kaka bango bazonyokola yo kaka bango wana nga nalobaka yango bien mutu mosusu akoki kofungula akoya kosala mwana no mabe te soki famille na yo moko epesi porte te lokuta bandoki oyo tomonaka oyo na poto awa bakamarade ya quartier ya nini bazali bango kaka bato oyo baye koaide bazali bango kaka bato oyo baye koaide bapesi bango miso batali na quartier ndoki aza nani na quartier wana oyo tokotilize aza na nani pembeni